Kofi atikali le symbole ya Congo. Parce que ba vie belé on a ebaki génération ne tout bakufi. Congolais moka bebate. Tolobaki to stopaki yango teke po toza jaloux ya ba Kofi na batora non. To stopaki yango po ba non. Tolobaki yango bato ba makamba Congo. Ah bato bakena mbrema. C'est makamba Congo etali ba Congolais te. Yango tant to le kakana commandant so bato na biso makamba Kofi a Robert Obi pe ça bokene kasi bobinati. On comprend. Biso depuis to bandaki une émission okinga na lobby bien moko ya ngai te ya yote. Nazo ba venir à Congo. Batebele le ba Congolais po ba yeba bango. Ba yeba ki bango etaki musicien ya Kofi ene ngape so tuni chéri nona ya poto bokecho ya momuta memae eloko na kosenga na ba musicien to baka ko respecter ba droit de nes ba droit ya ba mikolo to kanisa po mutu to na place banda o mona tata no mutu pamba mama no mutu pamba ngai na arboy na bino na art te Kofi aza numéro 1. Yesu Christ mona nzambe ba imilia ye batika ye mutakala nana mona ka mutakala Yesu te kasi yo pe basaki beaucoup mais justement basa nango boudin basa nango saucisson basa nango mpoka basa monganja même c'est une émission de papa mais oh mais kasi tanga kana na barat descendant ya mukonzi oh Lumbumba batika mutakala te bon babela nza komba yo bela madidi ube bulinga na benga Mardoché oh ube na benga apôtre chapeau na île de Patmos bo sepela peuple ya ndenge ni bakinois oke bakinois batimba ikake et pas mutama bakomela te bakozwa ba café bakozwa mwa mapa yango bato bakene na bango baliaka mais tango bayeko kanga esoso monata résistance moko esalema c'est ba congolais no ba prêter ya ba sauver ba défendre pasi na bango ba congolais bazo kufilaka nde bato yango songa na zu Congo lobi na mono beteli mutu maboko prison Léo toko lo bake oko poser candidature na Congo oh bongo bitumba maman Mich bongo bitumba est-ce qu'on pose un candidat mais oui na to yango tozo bundake mboke zonga démocratiquement totika makamba ba assassinat bozolo po mutazolo ba soko lingi Mich te mais tika Mich na ba idée na e lelo bato ba finga ngai boketu zoba boketu il est très beau commenter et c'est ngana zombongo na ngai na futa bato na biboko no boma muto ala finginga non nazali un homme public naza grand artiste à Congo lobi na kozala un homme d'état à Congo solo la vérité chante enfant toute la foule suit son essor la vérité en écho résonne avec Miguel Niemba tout se donne. Bonjour bonsoir chers internautes lelo na yambiso oya biso Papa Bokechu Wayambo Molobeli à République démocratique du Congo. Papa, bonjour. Oui, bonjour maman Mich, merci beaucoup. Les allés dimanche. Mon ngalinga mingi dimanche. Mokonji kolo soleil fata la rangai. Lokumuna Seigneur Dieu tout-puissant, le créateur de l'univers, le créateur de cieux et la terre. Nzambo asala mokili mobimba, nzambo apesa ki mabele au Congo. Nzambo aptindela biso un pays béni, pays riche. Les lobiso moroto se retrouver peuple pauvre, mais mabele à Congo riche. Lokumuna Yesu Masia mona nzamba lobaki tout est accompli. Celui qui tue par l'épée périra par l'épée. Lokumuna notre prophète Volus Kimbangu nzamba ya baindo wa nyoko makapona mabele à Congo wana, mais malgré lelo banane ya bilaka baza partout dans le monde baboya ye po batia ye na Bible te na Coran te na Torah te mais ba congolais baye bango ke soki tozongeli papa Kimbangu ya 1921 te vi na biso ekobonga te tokomona bolamu ya Congo te. Il faut tozonga na histoire to banana
père spirituel fondateur ya mabeli wana Mvulus Kimbangu wasalaki 30 ans na prison na Katanga, bakangie na 1921 na Ndolo, bamemie na Katanga na 1951 aibaka liwa na ye abeti loboka mobali 3 fois ya mwasi 3 fois pe atika biso na 1951. Nazo senga na bakongole o bayebi ke baza bakongole ou bien bazairwa tozongela spiritualité na biso pona toluka to avancer Congo. Congo ezo senga na biso tozala ini, Congo ezo senga na biso to reconnaître bayiba bundela mboka wana lokola président Kasavu, premier président Congo, bazalaki na ba 20 à 30 ans ba se sacrifier pour na nation na ebana. Makila ya Patrice Emery Lumumba oya tika biso na 36 ans bakata ye mike. Nazo senga na ba Congolais tozonga na histoire pe makila ya Kondo Maréchal Mobutu, papa oya sangisaka Congo mobimba, papa oya pesaka biso valeur, papa atikele biso ba monument lelo tokobo sana ete so okeka na bazayi okotala po Maréchal, oke na bazayi okomona barrage ya Inga oyezo pesa Gabon, Brazzaville, Angola, Zambie, Afrique du Sud, Japon courant. Mais lelo comment ba père fondateur ya mabele batikela biso mabele moko ini ba démocrate ba yekoboma plus de 20 millions de morts. Yango na lobi lokumu na papa Diangenda, papa Kisolokele, papa Dialungana, mama Mwilo, mama Kipa Vita, mama Nosanjo, bakanda Noarit, lokumu na makila papa Honore Ngwanda, cardinal Musengo Pasinya, cardinal Echao, Malula, pe mama Yuyu Mutumos, makila ya Rosimu Kenichimanga, Thérèse Kapangala, Monseigneur Katariko, Florbe Echebe ya Fidel Bazana, Ale Moloto, Christian Malanga, Papa Idengo, pe mes condoléances na 4 kwa ya République démocratisée, na ba Congolo tout bazo kufa, na masasi, na ba bombe, na nzala, na souffrance. Mbote na Petit Moïse Boketu Longombolo, mbote na mama Didi Asuta Mabolonge Inda, mbote na komanda Iso Ekanje Somi ya mama Yunish, mbote na Maruisi Bainde Kombe Lengi, motaleki mabende a tout refaire na Valère, mbote na Mazerati mama Kipa Vita, mbote na ya Brigitte mama Mongala na Lyon, pe mama Vero Kelane, mbote na nga pinde ya bolingo na pesa ngo na mama Ibali ya Zaïre webi avant na États-Unis, mama la joie na Madrid, pe mama Ndingari na Sénégal, sans oublier mama Deboulonné ya Deboulonné TV, pe na pesi mwana na ngai conseiller na ngai na caméra Petit Christian. En tout cas nzambe na ngazala nzambe ya Christian ana motema moko non akoli ndenga na kolaki webi Christian banga makasi bo papa bonga na zute bonga na ndimi te ndimana no Christian asima Carola etite azoka pasteur orateur kanaki. Donc merci maman maman Mich. Maman Mich, merci beaucoup. En tout cas, mbala liboso, tokutana irata rata. Mais lelo, en tout cas, il y a journée moko seno. Tala pe commander so yonaye. Merci beaucoup. Ba question yo réponse yanga nazozela. Pana sepeli mingi lobby namoni oyaki ko bayaki ko honorer mwana. Mwana mwasi Papa Bukechu balobi bino bobali sarate mais tout le monde Papa Bukechu abalisi baye ko se présenter baye ko pesa mbonga mwana. En tout cas, est-ce que tu as quelque chose à dire? Non, il y a mon avis sur ça ba plan ensemble hein. Eza ba plan ensemble maman Mich Chancelavi Davina Eli Moïse ba chance la vie baza bien éduqué babano tout ça l'effort na bango mama Didi Asuta Mabolonge Inda pour maman de contrôler kanda quoi chance la vie atanga ki na lycée Kabamba
Davina atangaki une école privée à Baberge entre Kabambar na avenue du Flambeau ya Baberge. Tango baye bebisi nga pelekela nga bana basi bazaki mwa mike babi papa toye loko musute toye ka classe makambo ifeto 600 bato bafinga ka bato balobaka me biso toyebiki papa oza prophète ya Congo tomona prophète moko te akoma licencié Jésus azalaka licencié te mazora gloire mokili mobimba Congolais ko tebi David te mais Congolais ndenga kumisaka basomi ya David Congolais ko tebi Mardoché te babageka o noko Esther bakendaka balaka na pes obi pes ya mboka ni na epoke wana Iran mboka ba missile o toka kako Samson alalaka pongi apesi secret pas Dalila kati Yesu on histoire ba Congolais te peuple ya ndenge nini Petit Moïse Boketu Longombolo peuple ya ndenge nini commandant eso ekanje somi do bana baye batangi classe na bango balamukaka 4-5 bakenaka classe ti ngapi natala akande balamuka na bisango courage bozonga simate Davina chancelier asalaki général Lang azale lo mokonzi munene na Molembeki assistant social Davina asalaki contrôle ba banque lelo naza fier na Davina aza directrice ya Bio Bank ozomona bana po Davina tika kolakisanga te ko papa eta fiancé na ngai yo mobali na ngai yo te doye kolakisanga ka na moni mobali ngo ka lobi les 6 ke natali ke mona 6 ba classe akomi mokonzi na banque mona na ba qualité tout mais ce que mona elio akomi responsable aujourd'hui ya ne chancelier vie mwana sombi ndako asombi jipasika amemeli o bakoko abali osiko yebisa ngai eloko nini nakosani on dehors nini ya gloire nzamba pesi bana yango lobi toyambaki na sepili batuto bayaki en tout cas ezalaki esengo tozalaki wana bavi koza papa leki na bango komanda eso tozalaki balime en tout cas bato bayaki partout en tout cas moi place tokomaki ata ba 200 personnes bambila kutu bayaki bokom te bambila ba policier awa balinganga mingi babi a diminuer ka volume banini mais bato babanda koya ti ebela bato pe bakenaki musique bazo atina ba 1h 2h en tout cas ezali esengo nzambe ya moninga na tindaka bana na ba classe mama mish to na problème moko na kata communauté na biso ba jeune ebelo li ba profiter na ba nouvelle technologie ba jeune ebeli fallait ba profiter na ba classe ba jeune ebele na poto ba comme raisonner ka ba kinois au mona ba te belé penda ba na poto awa na Europe ba bakate ke ba ya Europe bakazaka Kinsweswe Malweka Kaluka raisonnement moto moko boya monga fula au moins moto ça zo raisonner au kasa ana mbinza delvo mana poto azoluka aoluka ne visa kende poto bato bana retard ya mémoire retard ba mi pese oke ba mboko matériel ezelo kopamba net quartier ngana vani ya quartier ba milliardaire ba riche au mona boy na mona madidi akeboy akozwa 10 bouteilles ya l'huile d'olive ba pesaka mac nyama gratuit mercredi na samedi tala mondela zo raisonner ke batutu bavani na koto bagnozwaka ba matungulu ba l'huile ba aide humanitaire mais congolais on l'a profité ba maman na ba papa batinda bana na classe ba mama ba ya poto loyenge tata lati veste masimi masanga akangi journal azoleka peme na mere maza na poto ebite kaza na poto yango zomona ke nga etake leader d'opinion etake éducateur ya marche mama michusu na zui micro boy na profitaka côté ya bato parce que na côté ya makambi Israël te c'est impossible eza histoire rangate na côté ya Égypte te nzambe atininga na te ya Congo
ngape nakutanaki na nzambe te po nalobaka na camarade na ngai o akutana na nzambe o apôtre Paul na nzela Damas akutani na Yesu babomaki miso siko yangani na kati. Jonas azindaka na mbisi amelie na libumu. Est-ce qu'on histoire on est kotonga Congo yango moni na Congo to beti 65 ans toi autoroute te bato amona ngo normal kozanga autoroute pas ba congolais comme normal kozanga national pas ba congolais en normal congolais azo préféré ba congolais baza na Europe no baza na Kinshasa surtout na République ya Kinshasa bazo préféré baliaka na foule omoni moto liboma et par biso na mbana to bengaka ekunde soki moto azolia na moto liboma azolia na foule soko lobine longwa na foule akolinga aolinga kaka za na foule ça fait raisonnement ya ba congolais batekala komilinga te mama miche ba congolais ba mitrahi bazo continuer kaka bango bakasinga nazo sa aventure bango bakasiki ngai boketso ambo nazo teya na sa base anini mboka na biso état n'existe pas, république n'existe pas, justice n'existe pas. O le bateau po bino bato botanga classe ming mama mishi balba ceux qui s'occuper na politique ya mboka na bino te yango nde ko s'occuper na bino. Lokola ba congolais balingo s'occuper na makamba Congo te. Eta bato wana ba profiter bazo yiba ba milliards de dollars mboka yali divisé na 4 parties. Yango wana ngai na tsepeli na ndenge bana basisi ba classe Davina Bali ezali sengo ya ba mamo tu babota bana o basisi classe na poto. Siko nabi ndenge obalisi mwana na mo lokola ndi pe président Félix pe mwana uchobala donc obalisi ka ndenge moko po yo na yebi ke futur président de la République démocratique du Congo. Te bon omoni ona bango omoni ngata ona lobawa bato na bato bana vie na bango bazo vivre oya ngai mwana bali na mbongo na ngai ona bundaka na mama Didi et puis na zubu kilo moko asala rapé musala akenda rapé musala na pourquoi pas zoni mwana moko malamu obet comme no obet ngai na balisi mwana na mbonga ya minerete ube ya colbat ube ya cuivre te o comprendre wana eza ya bango ezala Davina ezala mwana na bala azoka Davina na tombela bango ka bonne chance hein? O comprendre donc nana commentaire moko akotia wana te ba jeune tout bazobala surtout omoni exemple tolingi bana babalaka surtout makamuna zomona question no tuninga ba mamé belé bazotambola mutaka lo mon lati na sepeli bien habillé moi si faut beau manzoto maman olati très propre hein faut la taraboy mais suko e komi ma belle tout libanda et fait ta bonne année au Bénin na zo comprendre te maman elle mo vandi maman mais kende na ba fête yo komona tam so qui s'excite oh nabe yoza bantu ozola na bateau basi ba développement basala ba avion ba autoroute et pas na biso to ba bantu lokola ngai boketu yama nakolinga mwasi te bo tango nagi na mokili nakolinga mwasi te ngana kolinga mwasi mabele libanda soko tokozala combien de mibali po batale mabele yo mwasi otika mabele libanda otikela ngo banani libele ya mwasi eza pona mobali moko ata leki nanga Christian za na cameraman esa ko linga bena mwasi atambolaka 24 si 24 chaque seconde mabele libanda okomona mwasi azoki luso bilamba avandi pebwe mopende tout libanda elingi olobani okomona bana na biso babinaka na fete oli bana wana bakuti ba mama na bango na ndako bon to boite osali tatouage otiango na libele siko ozobo sala ki obota bana wana bana siko suda bengo misho kombo note mais na obengo mama po déjà mama est-ce que
tango mama Michou ozokolisa bana bana bamona ko mutakala bana wa basi ta bakola bango be bakolanda kake mama biso kutu phénomène atekala mutakala to sani yango moni ba mama ebele babomi via bana basi tala la ba fête ko mona bana il y a 18 ans 20 ans 19 ans bazobina na ba fête ba mabele libanda. Ce n'est pas bien, ce n'est pas bien. Ma maman, il fait changer comportement wana. Papa Bokechu, namoni ndenge yaki abuye, bosa ulobi osali fête ya mwana. Ah namoni pena donc jardin papa. Papa Bokechu en tout cas félicitations pour eza place moko, ça se voit que c'est eza quartier moko résidentiel. Pour ne pas dire c'est où. Eza quartier résidentiel, t'as un jardin, on va dire boye oyambi po na fête à bana namoni que fête à moi ne lekana ki awa elekana ki kitoko. Qu'est-ce que tu as à dire lelo ba dot na ba prédot et comment loko la tembe bozuli yango salle bozuli yango 1000 personnes siko bana le ba osala pena mariage prédot donc fiançailles bozuli yango salle bozuli 1000 personnes. Qu'est-ce que tu as à dire par rapport à ça? Bon, au monde, il y a un biso que Congolais, biso ba Congolais ngaite na loba na yo na ye na yekuna. Ba Congolais spiritualité zate ngai ba yiko bala Davina boketo azalaki papa leki na ye so azalaki na ndako monika jardin. Bon, ba misusu bon espace te beaucoup ka moins espace et nango ya 20 personnes 30 personnes boye. Ngai zate ko na tuma na teka mwana non eza ba signe symbolique. Vous comprenez? Ba ki ba pesi quelque chose de symbolique. To senga ki peteke tango bokwa kotala ngai boketu boyela ngai 10 000 30 000 te. Kasi on bat ba commencer lango ba fête ami. Te mais kasi ya mon bazokufa pauvre. Ole mono a mwasi Davina Bali na mobali na obet ngai fe na compagnie bango ba resoka ya nae chance la vie abalaki azui musala akutana mobali na ye mobali ni asalaka lelo bazinda kuna bango asobi na crédit bakomi na jip na bango bana miba lelo ba réussir mais soki bokomi boningi bosaka spectacle pour congolais salaka spectacle koleka ba belge na ba français na ba anglais ya on otobi soki ba congolais bakomi sa poto ya bango ba Colombo ka kutu ne ba uta ba tobola mapeka mais so ba Congolais na Belgique na Suisse na Allemagne na ebité phénomène ya malédiction na phénomène ya liboma ya ndenge wana phénomène ya dimension ya folie bon là msu ba mariage msu pe au moins moto pe akene azui crédit voilà tango azui crédit ya 30 000 40 000 osai nango mwana azui crédit adina singa kingo ndenga zo banda libala abanda libala ok 40 000 wana ya azui pour sa fête il fallait zo ngonda so mandako on comprend parce que libala eza eloko moko naturellement libala eza bakata te libala eza te que il faut prouver bon soko olingi mwasi na yo ce qui balana qui na symboliquement loko travailler beau travailler lobi peut au sala bolamu on peut ça moi sinon bolamu mais ça te que yo mobile au défi crédit à 20 000 obi se peut moi sinon 20 000 mais na ba salaire na bino lobi bo ko futa courante bo comme étouffer assurance sa voiture wana na kati assurance ya courant gaz tout na ndenge nazomona bina Europe ngo etengami boy banda kuno saison chité. Tu vois ça maman Micho yango moniki tozo condamner biloko wana ba Congolais bazwa conscience ba Congolais bazonga bato ba Congolais bazala bato ba Congolais batika ko copier eloko ya malamu ko copier eloko ya mabete profiter bana sur le lobo mboka yomo tozo dénoncer makama mboka parce que baninga ba Nigérien baninga ba Malien ba Sénégalais ebele ba Marocain bazonga kipana bango batonga parce que mabele ya Congo ekosala biso te
ma mboka ko sala biso te biso ne muto sala mboka tala lelo ba chinois premier puissance mondiale ba chinois ba sali Chine na ki chinois barabe ya Dubai ba sali Dubai na ki arabe barabe ya Qatar ba sali Qatar basali Arabie Saoudite tala Turquie yango ezo développer tala bendie bazo développer toi côté ndenge biso tozo dénoncer makambo ndenge lobi ya makamba balibala ba folie on est ba folie pour le lob na poto bangete kamakalisu te chèque estek et comme na lamuka 4 ozina na libulu ya métro ya Porte Italie okene bagnolé okene boulot yo mokobi oyebi surtout na ba hiver parce que mbongo na ozwango o no pandango kapo obali non tozo condamner biloko na. Est-ce que Papa Buketchu, est-ce que vous allez vraiment le otoko lo bake oko poser candidature na Congo? Oh bongo bitumba maman Mich bongo bitumba est-ce que vous êtes candidat? Mais oui na to yango tozo bunda ke mboka ezonga démocratiquement totika makamba ba assassinat bozolo po mutazolo ba soko lingi Mich te mais tika Mich na ba idée na e lelo bato ba finga ngai Buketchu zoba Buketchu il est très beau commentaire et c'est ngana zombongo na ngai na futa bato na biboko no boma muto ala finga non nazali un homme public. Naza grand artiste à Congo, lobi na kozala un homme d'état à Congo. Bato tout bako sepela opinion na ngai te. Et toute façon, ngai naza tribalisme te. Na bundelaka Congo ini. Na bundelaka Congo ezala république ndenge ba tia komona république démocratique du Congo. Mais il fait batika ngope et démocratie tambola ndenge kombo ezali. Ngai lobby soki pourquoi pas soki mboko to na plateforme na biso peuple mokonzi ngazala ka président ya plateforme na biso vice président na ngai commandant iso soki mboka na biso to moni ke makambo tozoluka ba condition ezala teki na ko sala propagande na Kasai na Bujimai bandeko nanga baluba babambinga mabanga non ezala na ko sa na Kananga batake ngai non ezala na ko sa na Équateur batake ngai non to lingana to e bango ke Mich aza internet te Buketchu aza internet te to bunda guerre ya ba idée no ya ba assassinat no ya ba détournement koyiba lokuta mensonge manipulation biloko na ngana zo bundela mais politique ezara mensonge te awa na Europe au monde ba Emmanuel Macron bazokene na mérite na comme premier ministre mangono ba Beirut solin premier do siko ozomona ke premier ministre na idée na ndenge azomona thème sa France bato super babi non idée wana eza mabe na politique ya mensonge surtout net en Europe oh awa Belgique na docteur traitant na so na ki hôpital na kofuta 3 euros mondela ko wela na noté pesa ngai 10,000 nde na mona ka bato mususu opération na Congo ba docteur ba osenga 8,000 moto aza na salaire ya même pas $100 à cause de 10,000 wapi 2,000 wapi 1,000 wapi pour ba salaire opération le lot zolo ba politique ya mensonge et kotonga Congo te baninga ba développer France à sala ba avion okozwa France okolunga na France OK Russie notre OK Allemagne notre route France asaka mituka ba anglais basaka mituka tolingi mboka na biso lobby et développer dans biloko na tolingi lobby soki tozongi Congo pot toyaki poto teke ngana kufa na exil non ndeki to perdre ba mama yu mutumos to perdre ba papa honorengwa na to perdre batebele pe ya biso bakene kuna na Congo ba kufi pe belé na ba assassinat yango wana te Congo oyo bato balobaki ke République démocratique du Congo il fait tout tika violence tout luka to sécuriser mboka ba école tambola bien ba futa ba professeur ba futa ba maître ba futa ba tutu balia po mboka tambola kana na social mboka tambola kana salaire
prière moko kotonga Congo ezate ato salino ato ke mangengenge ata 1000 millième fois otika noka pauvre. C'est ça soki le lomboka ezate otozo luka pourquoi pas na rocha candidater na diriger pe Congo. Siko na lobi papa nanga. Namona kile otobandaki makambo ya komba ezalaki plus pona Kabila. L'air accueilli namoni au communo susu contre oyo azali mwana mboka oto sepelaki. Siko totala na poser question oyo ngai nazalaka nango question lokwa naza en face na yo na tuna yo. Siko yo e koma bongo ndenge nini parce que aza mutu oyo yo ondimaki bondimaki to betaki maboko to bi mwana mboka o mususu na bobaki akende. Siko e koma bwende nini ndenga kofinga na ndenge ya koloba na ndenga koboya ye. Mais c'est normal pour Motomoga Zanzambe azate na to ko episode. Parce qu'on a yamé na casquette tant que président. Donc après na retourner ni nous changer na mboka. Mais non, ya on a expliqué que moto liboso o a télémé la premier jour ya Félix Zanga. Pour naibaki ke akomema mboka na mabe. Parce qu'il faut la mise à côté là. Maman Mich wale ki ngai oza journaliste oza musala na yo. Oya malamu okoba awaya mo merci osali malamu to beti maboko parce que soki bozo interpeller ngate ngana kasa na danger na leki mokili mobimba eza makamba Congo yango nazolo bano Tomi Longola na kifana Tomi Longola na kifana kwiti wana fana kwiti wana yango ne bomi Congo na utuko ebiso ke Mobutu atikaki réside zo lelo bato ba omela maite bakomo mela maya mabulu bolungwe na maya bien bokomi na maya mabulu batutu babeti maboko lelo tozopesa mokili forage yango na lobi forage toana topesa ba payer belé courant mais biso moko na Congo toana courant délestage o comprendre mais si tozomona nga na président Congo nazotambwisa Congo mabe mais Congolais to aza libre ya koterpeler ngai ya koluba opinion nenga lingi net na biso ke ngai na sente na parfente to lubaki te ke lumba la ba Congolais o ba conscient parce que ezala deux sortes ya ba Congolais baza ba conscient o ba opesi lo côté opesi mai abetelo maboko po batutu bakoma ba président ba Congolais inconscient ba conscient mais na ba Congolais baza conscient lokola biso ba vrai patriote opinion na biki biloko tout ya mokilo ezongengawa tout est vanité de vanité na botamaki mutakala na kokene mutakala na kotika rien na za usako tu fier na lati mo chemise na ngai boy na montre na chapeau mais mokolo liwa na ngai chapeau ekozala te montre ekozala te pona nina kino bomao pozo ozo dinosenga ubo fingi ngai ife na luka solution na tuna leki na nga mish ndeko na nga mosi mish pourquoi zo finga ngai na sadi na luka le msuto kutana na yeba po politiki ndenge yo lobi wana o mona batu mususu akomine wana ubi azana ba conseiller na ye mais ba conseiller na baza ba ambiasser bazo mona pasi ya mboka te e communauté barando ezalaka ya bangala baswahili bazwaka ekomi ya biso baluba le président mutu azoyeba te ya za tête azoyeba te makamba bongo mais justement soki yo tata ozo contrôler ndako note ça faisait sous tata te pourquoi bato bayaki ebele pourquoi bana nanga ba 6 classe po na contrôlaka vie ya ndako na ngai nayeba mama ndayebaka 4 ko ya ndako mais mobali faut sala o jouer rôle na yo lelo mboka na biso république ezate république ça ne va pas comment tokoko kufa koleka deuxième guerre mondiale 40 à 45 na monde entier peuple ya kufi lokwa ba Congolais azate
peuple azo kufa lokola ba congolais azate ya omoni ngai soki na moni moi ba journaliste biso ba na kopesa voix na ngana n'importe quoi na bana ko biso bi yaya fait tout ça la émission o eko éduquer masse eko matisa yo eko aider pe bato bazotala biso mais si to vandi awa toloba makambo ya bêtise o ba congolais balingaka. Moi je préfère bato baboya ngai mais na lo ba vérité et que changer bato mususu o bazana berere bato pe mususu bazolo ba vérité ngana yo kaka bango nazozo bango père mo na Bokoto TV na lakisi bango donc tozoluka Congo moko ya bolamu page na biso pe pusani yaya ndenge lobi komba na bando continuer ka koloba oui na koloba parce que nazo tambola na souffle nzambe mais na lingi pe lobi nazo ngambuka na landaka uloba mambo solo mendele okotsaka ndi mafinga te na finga nani nga neba moto na finga kate ile msu yebisanga lelo na change mutu munene oboye te mena lobi le msu omonu to le ka mokomona landa pe Félix etudo la kanene hôpital albi akeno kuta mona moko bo abi mono pena zui matama na ngai est-ce que suba lobi ye mota lobi mono na botami azui matama na sa famille fingi peuple ya ndenge nini quel peuple soki totanga basomi ya David David afingaka Goliath azo finga Jova wana nde bien pour David mais so nazolo bana nazo dénoncer mama Michoza boy soza ministre te soza président te soza gouverneur te okoka ngate na kotanga kombo tozolo bato bazobo mapepe moto aya bomi moi bana nayo olambele fufu bandeko bazokufa na Congo yona ngana na Christian na bango to mama moko tata moko batombola moto kolinga babomi tatani na mama na pa bengi moto na ya tomela bière moto atomola mosapi azate boketu na dinosaka na finga ka bango parce que bateki Congo mais kotala teki po boketu bi mutu munene mino jaune ka mosaka kotala wana te tala nde malobo onde wana era bakole biloka molimo te il fait ku humilier bango mama Yesu Christ mona nzambe ba humilier ye batika ye mutakala nana mona ka mutakala Yesu te kasi yo pe basaki beaucoup mais justement basa nango boudin basa nango saucisson basa nango mpoka basa monganja mais kasi tanga kana na barat descendant ya mukonzi Lumbumba batike mutakala te bo babela nzako mayo bela madidi mama bo suko 2 mètres ya ndako mish tubenga ninga nobo nazoya suko nakuta ina mabe na ubenga Yesu pakita ube bulinga na benga Mardoche ube na benga apôtre chapeau na île de Patmos comme sepela en tout cas bino peuple buta wata bulinga na belela ni madidi te lemso bulinga na belela ya Brigitte mama mongala na Lyon yaka Maserati ki pavita mama de Boulonné TV yaka babeti ngate na komi ene ki yovandaka aw siko 1 mètre au fumolanda oui siko tango ngo okota na ndako ba menace obenga Jésus sa matana ya kende est-ce qu'on a un rapport à Jésus obenga ne moto aza pembeni madidi pa bimaki yena mwana tango babimi bata quartier pe babimi eta batona bakimi bo so da vaneka bo Yesu Abraham Isaac to ba congolais do so bunga bube bulingana benga Jacob mama Sephora na benga ne Jetro ye motabota mwasa Moïse do bino bulinga na bele la nani simbaki pe madidi simbaki au monde ça se voit que tu aimes beaucoup madidi mais c'est normal c'est ta femme mais yaya nga obi place na comprendre ba congolais te balingi ba bomayo ezalaki na gare te ezalaki na 1 kilomètre te ezalaki na
2 mètres, 1 mètre 50 ya ndako. Na obelela Madidi. Po yende mutu na solola kinaye. Yekuta lobaki akita kuzwanga na gare. Mitana koma na bele Madidi les gens du quartier Madidi j'ai fait quoi? Bisoko bato balingala benga apôtre Paul Nanzela Damasie tala peuple yo commandé sous pesa bango conseil mais c'est normal parce que il fait kotombolaka ba mama bon yaki makambo ya spiritualité po erone zalaki bazotika ngai bulumbu natalaki na wela bilamba te natalaki na luka na koti po batora baki ba 2 mètres blague te na koti sa na luka na tia loboko na tiki espace po na ganga bato babima yango tango na koti si loboko na ngai ekoti ka loboko tango ekoti na kata kingo na ngai international voya kubenga magangi pena na ganja ale bato babimi. Mais aux qu'il y avait pas d'autres dégâts. Il y avait pas de dégâts à part dégâts maman auto-ébi. Dégâts il est qui on est ça. Non, physiquement. Mais il y a moi physiquement. On est comme moralement, mentalement. Physiquement. Qu'est-ce que tu dis beaucoup, bah j'ai qui ombeli, bah ça là qui maman, il y a on a lobby que force on a zala na on a tambora na ngeza nzambi. Alinga kite mukolo wana. Leo ko sala. Nakene po. Ko etufe ba etufa kingai. Okokata pe motema okufi okei. Batebele bakufa osimbeka muke bakufi. Mais problème ezate to na mboka na se ya soleil, nyonso zo sala na se ya soleil, etambolaka na se ya soleil, nazalaki bien protégé. Et akambali bosote hein. Ah. Oh, maman, motabetama na poto a likolo Congo kanga zate. O zemba bosote basa epeka pe en dehors o yaki ya musupine le kabo na zongi bo na kuta pe na bati DPS 5. IDPS o pa IDPS. O IDPS moko kaka wa bino parti politique na. Ngaza IDPS. Kotsana na kacha makamwana te. Ngaza IDPS te. Justement, toujours ba menace bon, yangona te ko bangisa biso to lo ba vérité. To lunga Congo nebite su Congo ngwe ko ya na forme ni. Kadinga na biso ke mboke ko sala biso te biso ne to ko sala mboka na biso. Biso ne to ko linga mboka na biso. To linga Congo to tika ba vanter. Ko attaquer Boketu be ba Pierrot Loire ou be ba commander eso yangona za solution a Congo te. Congo ezo senga mort, Congo ezo senga ini, Congo ezo senga développement, Congo ezo senga ba hôpitaux, Congo ezo senga eteke ndenge na moni awa, ndenge na mona ke Jean-Pierre Mbemba ko somba train, so asoba jango na Malawi, so na Botswana kuta bien. Soki na Lesotho, soki na Mozambique, ba pakolika couleur ya RDC, très longwe ka Kinshasa. Et comme il y a un Kimpesi très tôt écouffé panzani. Ah bon? Dans le team de l'homme, très bata kasangulu na bazangu baozi la très bakuma matati. Mais comme il y a un Kimpesi très écouffé. Ah ouais? Tala pays nini. Bisoto banoroba akonda lokoli Éthiopie. Taba akonda mais le long na kata Congo ba rodef avion na Éthiopie. Est-ce mboko lokola Congo 100 millions d'habitants. Bako defa des avions ba pakola ngo couleur à RDC. Osomote batona baba ndoki quelque part baba ndoki à Congo. Oyi makamune ezoleka. Jean-Pierre Mbemba à Angola ba déficit encore 5 avions. Ba déficit et toi sombi. Ba sombi te, ba somba libanda. Bozan avion mi balo bo defa na ba Éthiopie bo travaillaka. Bakene akena senga aide pa leki ya président Lorenzo po mutana ba avion. Siko a défi 5 avions. Nde na lo banobo. Ah bon. 5 avions bangolais babi jamais ba avion na bango kene Congo donc d'ici là ba ko marcher. Oh. Ba boy ba défi ça Congo ba avion 5 avions. Ya on a zotuna Jean-Pierre Mbemba na Félix.
do vina bango babando defaka kaka bamboko ka Maroc bavion bebo mboko ka Qatar Turquie ata Sénégal ata Côte d'Ivoire do mboko ka République démocratique du Congo ya ba Congolais ba défi avion na Éthiopie lelo ba ki defa 5 avions na Angola comme 7 avions ya bi defa est-ce que c'est normal mama tokomona bolamu ya Congo mokolonie yangona pas sobiso tozomona parce que ba Congolais baza ba conscient Congolais zo comprendre Congolais de toute façon ba Congolais batikala jamais komilinga. Maintenant on a moni sur le dialogue. Do kaka ndenge yo moni biso pe to moni tozomona kaka ndenge to mokini mombezo mona il paraît Tabumbeki akena Congo ayebisi Félix il fait dialogue salemba américain pe il fait boluka na ba M23 ba nini bovanda sur table donc bato bazali son sur ya comme un vrai dialogue ezalaki église catholique na ba protestant pour ba moni danger à Congo ezoya danger maman danger mboka eza en danger lelo ngana yo tokotambola 4 kwa ya Congo te mais ngana yo lelo tokotambola 4 kwa ya France na Belgique ozawa okotambola partout yo lingi motakobeto masasa zate mais yo moko même Congolais soke même na Kinyango na Kinshasa ngo okomo pona bato nini oyo kotambola bato nini oyo okenda kino eh bien est-ce liera bilialia jamais ah ok donc toujours mon dialogue na bango wana biso toujours zila dialogue oya catholique oyo komema Congo na paix oyo komema Congo na kimia ya toujours bisa Félix Tshisekedi soki alinga sauver Congo ami sauver à comprendre tout tika makamba orgueil o yazo salawana pour Congo eza dirigé te kotokuna M23 na bananga bakangi wa bango mbongo afra congolais pete bazoli ya mbongo ya ba Rwandais na ba shilingi ya ba Ugandais peuple azana bunagana na kiwanja na masisi ba congolais ba mama obiki air mosu na vani boy na vana kapena mso na vani ma mi sezo kitanga ah tata nzambe pona noti nanga na kurobota mana Congo il fallait pas na ya na nzamba bi na tinda kayo na mokili mususu ne yango na linga ko zonga lisusu ponga na botama na siècle terre botama na siècle oh na avance ya ba congolais ya 250 avant mokili oye salima oza réincarnation ya mutu mususu mama nga ya ona zo bisoke mokilo bino bwana ngo eza ya ngai te nga na yaka na mokili mususu nzambe nda zongisi nga na mokili oyo ona bota misiko deuxième fois pour naya to sauver Congo ba pesa chance to sauver Congo oya komona ki malobo nga na zolo bezo gene azilanga mokolo na koloba naye naye kubuka masangu nelanga naye mais ona zolo baki Congola zo kufa place ba Congolais bazo kufa mama Michou soki ba biso mbale to kufa kala basi ba kata biso mikele msuyo ba viola yo pe na zotala ba pata parti politique wana batika Congo bana mboka bavanda to solola to tika makamba ba parti politique to tyango à part total nan intérêt ya Congo ndenge zalaki Lumbumba Kasavu ba Mobutu pourquoi ba papa batalaki intérêt ya Congo pourquoi génération ba démocrate bazotala intérêt ya Congo te pourquoi Congo esalinini Congo ezo mérité humiliation ya ndengo mboka eza humilié na niveau moko te na mona ba pays na tambola mais Congo eza humilié ba Congolais baza humilié humiliation na ebité tata nzambe kayo mutu sala mokili mobimba toujours zela vrai dialogue oye ko sali mabiso tout vana na table ngapena na besoin na zo petit na nga Christian tozongi Congo toko poussa makambo mosusu
Yo so otikala na otikali ka problème te. Bon otika nga penda tayo mo. Nationaliste kasi. Papa tomoni 53 ministres. Nga on a kanisa ki ndeko na biso nani. Jema Francine. Tamso ba nga ba chepo ya comme patriote comme on taso nga bimata ministre. Mais qu'est-ce que tu as à dire 53 ministres? Qu'est-ce que tu en penses? 53. Maman ta 100 ministres. Tamso go changer loko. Ya on a zolba note. Mboka ezalaka moko. Mboka ezalaka biteni te. Tolanda te po akino bamelaka masanga na 5 yango na biso ke ngaso na ko président Congo première ordonnance ko kanga ba église deuxième babar tout tozongela mai. Omonte ngano tozo raisonner bien. Chris pazo mela mai ala mukaka bien mutu pas cité banini. To pesa pe nzoto na biso pe chance à ko vivre. Obi ba jeune ebele batibele ba bomi nzoto bato ba ebele basi ba kufi. Parce que au vendre dans tongo yo jeune omeli agene whisky a bendie on a bako masango bendie bazo sana kini jamais na Inde bako salango ba masanga oyo barabe o ba memaki ba bombe ba Tunisie wana est na Tunisie bako sa ba bombe ba drogue wana mais tala lelo boté seka 3 ministres à 54 ministres. Ça au côté ba vice-ministre na bango. Ça fait ba tokoma ba ça et 3. Mais mbongo to a Congo ezobimeke pa na bango kaka. Yango na te solution à Congo mama. Na 53 ministres ti ba kokendaka okomona autoroute te, okomona on a traité développer, okomona te résidus des zones normales, okomona te ba bongisa ba carnivore tanga ba mvula biso te tolanda kiti. Tolanda kiti bato bazo kufa na ba inondation makamebe. Tango ilanga yoka bakino malili bazozila Barcelona Real babeta po azo 30,000 40,000 aleki na kapela toli ya ngulu au kelengi na tonga bandeli ka vi wana yango tozolo ba nyonso wana eza na importance te tozolo ka biso bana mboka tovanda sur table tolongola ba orgueil tolongola mitema mabe to sauver na no Congo. Tout est qu'on sauver ba famille na biso, tout est qu'on sauver bana na biso, tout est qu'on sauver basi na biso po to komi wana na komi ministre et komi nde olali na olali bonandako na libanda 100 personnes bazo zilope sa bango mapate to boyi eta ya ndenge wana tolingi mboka ezonga ndenge zalaki na Zaïre les meilleurs gagnent boyo ba ko sala bilanga ba kena bilanga boya pêche il faut qu'on pesa lobi pe ba crédit agricole na bazaï na bandundu mais ba sala ouais. Bah crédit qu'on a pesa so mutazana bilanga apparemment ce qu'on m'a dit hein la bible pesa crédit moko boye so zo sala bilanga bazara na fond mo ba pesa moto ouais si on m'a dit ça ba yebisa ki mama Miche congolais alo nakate oyi bilanga ba congolais eza ba église au dimanche lelo kini wae batutu bakobelela Mardoché fungola na Rome, fungola na Galate, fungola na Matthieu. Bato wana bato bazoro bake Jésus-Christ vient bientôt. Oui bangote. Banane. Ba pasteur. Kene na banda kuna bango, okuta ba piscine, ba dipa minene, miibi ba manipulateur. C'est ça ba biloko na zoro ba. Même lo banzambe te pona ba maman. Ngano to vandi awa. Le royaume de Dieu. Maman, le royaume de Dieu, ils ont moko na nzambe na yo. Oye na quartier na nga yo na Christian. Oki ndundu awa, oki ga alléluia, petelo yo wane, oki ango. Yoka. Silence. Bana babotami na kin, bazobotama na tapage, bazo kola na tapage, lelo insécurité totale. Na mona kabila na ba télévision bo, o mona ba quartier musu na makala kuna bato bakima po bakuluna na bale. To na besoin ba biloko na te mama, to na besoin lobby, il faisait la banque agricole. Ezonga ndenge zala ki bandakala. Kozwa ko coopérer na bamboko ka ba Chine, ba Corée, d'ici de ba Japon, kozonga na ba traiter.
il fait to banda etaki to bani nano te ya mboka etambolaka awa na poto tala ndenge barespectaka bata bilanga bata ba élevage bacritique bango nde bata mbongo na Europe mais pas na Congo kuna soko ozoselanga bakofinga tala moto ake na bilanga okozwa ndunda ndenge ni soko ozolona te on a besoin maki on a besoin maki ya soso bongo so bokoli soso te okozwa maki ndenge ni. C'est ça, maman. On a besoin de changement. Makamsu moyena loba te po bakwa kuiba mayele nanga. On a besoin de lobby to changer Congo to changer. Po ton a ba capacité on a. Histoire à Congo to na mayele ya Nzambe to na ngopo bato pe bazalaki o bataka na ba Bible et on a pe classe zalaka te David a qui licencié te metala lokuma David. Biso to ba David a Congo to ba Mardocha Congo to chaka ndenge po Congolais linga komba bandeka Israël mingi ngana za apôtre Paul naza Joseph mwana Jacob mais ya Congo nazote ya bino Congo. Est-ce que depuis tu vandi tu bani na émission mama mis o moninga na lobi pona nga na loba pona nation mabeni nezali. C'est ça. Ya on a bindengo lobaki bana biso batanga bana biso ba avancer quand même na makambo belé pona lobby o lobby tumbezo bunda o lelo boy eza pona bana biso n'est-ce pas tomoni Bishop Coutinho abundaka souvent le Congo na ndenge o yaki le tomoni na jeunesse batie mwana o ya lobby azana diplôme na ya salini le tamso na jeunesse akoko apporter quelque chose. Qu'est-ce que tu en penses? Maman, depuis 1997, na République Nabino, ministère de la jeunesse soit nezalaka. Au contraire, le ministère de la jeunesse Nabino et boti bakulu nebele. Ba jeune bazar cadrete. Notre kobano à maman. Au monde ngabina na lingi ba kombo ya bato lisute. C'est vrai, na lingi kutuna mutunangai banini a souffra bela AVC na kata prison, c'est la famille. Bon, nangi bina ko koto fonte Congolais moko assumer ki responsabilité na. Mama oya kozwa destin na na maboko te akotika l'esclave ya famille Coutinho, famille ya Mbemba, famille ya Kamere ka ndenge na zomon oyi batu boni bazaba esclave ya ba musicien ya ba kamera azoye bateka esclave ba Congolais ba komi ba esclave ba jita kutu baleki ba Congolais la maele. Oui, bah jitate. Si bah jitate na yebi. Non mais ce qu'on est na tuni na lobby. Te kasi on a lobby no pona zonga no na question. Po otuninga makambo ya ma fille. Oui. Ndenga atangati akekuna tanso na. On a c'est makambo. Ya on a zoloba. Ape camarade Davina ba solola ka ba bane ko prier ska moko bane. Ya on a zotuna ke a commission na jeunesse. Jeunesse. Kasi ngana yo tozozi la ba jeune kulu nesi la ba jeune baza la cadre ba jeune baza tozo zila mampo pos ngana olubani abeti copie na ye makamu na ye akomi wana problème te ti 2028 tamu sosoyeza mama bango ka mutu ba miyebi tozo zila ngana yo to mona changement na Congo ko yaka tozo zila nde changement. Papa, si comme on a biso ndenge zawana, yo qu'est-ce que tu peux au lobby que ba oba salabo ba oba salabo ba oba salabo. Quel conseil tu peux apporter aujourd'hui avec tout ce qui se passe? Surtout tala dossier ondetia papa Mutamba, ndenge le kanaki. Ndenge suki. Toyebi ke suki. Ndenge suki wana. Na analyse ndenge yo sala rapport toyebi ko sala nayebi ko sala analyse bien. Na saka analyse et commandé sur la sac na hypothèse na sens oyo na lubaka parce que ngana lubaka makambo na zomona na face na ngai eza mama Miche na face na ngai eza Christian Simbi caméra donc na osolola makambo na zomona mama omoni ba moto interpella ki peto na baninga ba Christian ba 36 ans bon na lobi makamango petro o comprendre ya vis-à-vis mbongo Costa Mutamba zuyoana eza mbongo ya Congo te ya Félix Tshisekedi te ezali Kagame na Museveni ya Uganda babundaka guerre 6 jours na Kisangani
deux pays et ça frota na Kisangani o ba Congolais pe basala ba marche te balela pe bato wana te ba onge na communauté internationale bakatela Uganda Museveni il faut foutre 11 milliards de dollars. Félix akendaki kune pa Museveni abina 11 milliards futa kaka 300 millions to pesa bango selo ye do bato bakufaki na Congo baba nyama baba njinji baba nkusu siko Museveni afuta ndambu lokola ye peto azalaki ministre ya justice baloba neteke mbongo na atunga prison na Kisangani non eza mbongo yaki na ba calcul makambele kana Kisangani ba futa bato wana eyaki soki 39 millions 40 millions ba luka majorité ya peuple babi bon onda ke zoka masasi moto abukana ba handicapé po ba liste ezali ba futa bato wana ba dega esalima na Kisangani tango mbongo ye ekoti na banque ngoni soki na bosani kombo ye Constant Mutamba a créé fausse société a fungoli yango compte privé mbongo ye na compte ya makambo wana yosko mama Mich ofungoli compte musu privé na compte ya société ezalaki mbongo ya société te ezali mbongo so ye ememami na tato na avion ekomi na Kisangani bakomi kofuta ba dega wana ye Constant Mutamba asalela ngo compte mususu ça fait ndenge baba a détourné bino bolinga français mingi menga na okota na français te na ba ayibi mbongo ya bato ya Kisangani siko bato kane ba Congolais ba conscient tokomona bokanga ete bosala ebote et toute façon mama kusala kaka eloko wana kusala kaka ko déplacer mbongo ye et pas mama Mich batindi yote ofungoli compte mususu o créer société yani waka mayele Mich yani osebola mbe oyibi ubeseni détournement voilà yango pare bakateli 3 ans forcé loka bati pe tato da résidence surveillée bon en bref ngine ba makambo ezoleka kuna te meloka makasi nazo biso ba Congolais baza ba conscient bake balala ki wana ba kubeta bambonda ba makato mona ki bango mais mokolo ba ko kange na 3h30 o mona kata mutu moko tout la mwisi ya zaza basundo peuple ya ndenge ni bakinois oke bakinois batimba ikake et pas Mutamba bakomela te bakozwa ba café bakozwa mwa mapa yango bato bakene na bango baliaka mais tango baye ko kanga esoso monata résistance moko esalema c'est ba Congolais no ba prêter ya ba sauver ba défendre passe na bango ba Congolais bazo kufilaka nde bato yango songa na zu Congo lobi na mono beteli moto maboko prison. Maman, mais oui, parce que tout le monde a autoroute Pessili, Emmanuel Macron, le premier ministre, qui peut inaugurer. On ne parle pas comme 2 mètres inauguration ou la caméra. Kinshasa, c'est un continent. Dans le bac, on a une émission, il y a Miguel. Mokomono, Kinshasa, c'est l'équipe Belgique. Et l'équipe Danemark. Mokomono, Congolais, comme ça. Prince Awangata, mais dans l'état zotamona Kabambare Koufa, Prince Bokase Koufa, Prince Kasavu Koufa, Bandele Koufa, mais Congolais c'est pédicana Prince Moko. Et ça passe pour la Makamba Congo, mais tous allés on a comme ce pays là, ce boye, tout ça, puis moi, bémission, parce qu'il fait tout que dans la guerre médiatique, pour le Kouta, et qu'on gagne vérité. Vérité fait triompher, tout le Kakake, Congo n'a biso. Toke na vacances mama Mich akena vacances na mboka papa na mama na Équateur atamboli pe asali caméra na anakata kano mai akepe na ba village il fait tout tonga mboka mama mboka ikotonga 65 ans lelo to vivre indépendance na Congo zwa Maroc na Congo Dubai to tonga makalobi lobi na Arabie Saoudite na Qatar Congo mama
na ebité ba congolais ma bomo ezana mitino congolais zomona normal oh Kinshasa comme na ba immeuble yo po mona ngo ba immeuble na ba cité tuna na ba immeuble na 5 étages ascenseur yali toilette yali wana ajo 40 50 oui ta okoma na 80 ans okomata na escalier donc bato bazotunga po elengi kabaye baki atungi immeuble mais ba condition ya immeuble ezate yo tongi immeuble na obomi carnivore tango mbula ekolia miri miri bukani c'est ça tozo condamné Kinshasa ba moto na muta tongi autonga na Kinshasa na ndenge ya lingeli ndenge ya moneli soka otonga ngo na prince atongi soka otonga ngo na simandaka moto atongi do ils sont fous ya tozo condamné biloko wana yango tolobi na lobi boye papa na biso Félix Tshilombo akutaki mboka wana ndenge comme on a l'habitude de le dire akutaka ngo bongo lelo yo tozomona na ndenge azokende. Qu'est-ce que tu en penses pour la lobby na 2023? Azakaka, tu continuer glissement total recensement. En tout cas, nous avons une casquette. C'est que tu as une casquette politique. Étant, nous avons une casquette non politique. Qu'est-ce que tu en penses? 2028, est-ce que l'élection est un glissement de Toyokaka? Ah, c'est qu'on a 2035. 2040, donc je ne sais pas, qu'est-ce que tu en penses? Qu'est-ce que tu peux dire par là? Par rapport à ça, pardon. Maman, ouais. Félix a changé Congo n'est comme mon côté. Félix a changé Congo. Ce Congo est aïni. Net Mobutu, net Tomoni na Bangola, ba deuxième aéroport. Tout le monde peut ba pays musu ba Sénégal, ba métro côté, ba Tanzanie, ba TGV. Ya on a zolo ba non. Pour na tozwa paix ya solo. Ongano tolukaka to o to tsheli boswa ngano ezane table to kovanda boye to sololiti po to za internet te mutu moko waza plus fort tout puissant c'est Nzambe ndaza tout puissant homme fort na makamunoso yango to zolo bake to ka Félix akanisa te ke bat o bavani na silence ya l'équipe Congo eza biso tout tango nga nazwa misu nazwa courage mama mishi ya ko dénoncer makamba Congo yoko singa na besoin vite on dehors akoloba bo na lobi belé lemso na vana bo misi ça passe banini to na besoin changement to na besoin to pesa mboka na biso chance to vendre scam moko to solola soki Félix asali yango te yebaki o ezoya na ebite on azolo bakaponga na zomona parce que azo pouvoir wana na badil. Qu'est-ce qui te dit que c'était des deals? Kasi na zolo banoke bayokani na yokani na Christian bo Christian po mboka na peza ya Kanambe te eza nanga te eza Félix te qui bazwa décès à 100 millions d'habitants bakanga peuple en otage non. Mais il y a un pouvoir na badil. Na moment où elle était abima gang exemple. Est-ce bateau ba pesa kaye. Ba kotiki exemple ka ngona Congo za divisé par des kotokuna 123 kotokuna nanga programaka Félix. Et là on est sali nanga landi ba 123 ba kutani. Ya on azur banki soki balandi de ya église catholique te. Gros des ali. Pour toi en armée te. Exact. FARDC n'existe pas. Oh. Et quoi? Kala. Ah ouais? Kulanda wana tubora baba civil. Oh. FARDC zalakate. Maman mutumaka okile kobunda bitumba te formation à 3 mois. Aussi misi mutumindu kakinumuna. Guerre de l'ozomone comme ya ba drone. Ba nouvelle technologie. Ezo senga véritable nettoyage. Il faut que zong samboka na rai pour tout le kalobito ezala teke pour ngana président
il fait nakte, il fait kotika mboka lobi na chance, mboka tambolaka na mibeko, mboka tambolaka constitution fait ko respecter na mibeko ndoko mona makambo nyonso ya Congo ekovanda yango nazolo banoke Félix bosana na yo akosala rien, akosala rien. Tawo yango na lobinoke mwana lobano 2028 te po mboka ezokende mabe mais miso biso tozomona yona yena ye kuna ife bo mona ngo po bo comprendre mboke ke mabe mboke ezokende mabe na kao mboke tout d'abord eza na kao. Équateur insécurité totale, Bandundu insécurité totale, Katanga na Chaba insécurité totale, Kinshasa insécurité totale, Goma Netozomona na Bukavu insécurité, Massassi plus de 260 groupes armés, Bazoboma ba Congolais. Qu'est-ce qui se passe? Ce qui a lingi ba kene na Grodo, ba kene na Minduki na Massassi, tokota la kama kamnenge zolika mais likamna zol bano ti ndenge bato bazo car soi-disant ba conseiller à Félix Tshisekedi bazo bisaye gérer o akoleka moninga na makasi akoma bino mobo omona kama kambe et toute façon nzamba alakisi makambe belé na 2025 na ebite so Christa zomona makambo zoleka na Congo na ebite mama Michi so zomona makambo zoleka na Congo mama totika esprit d'égoïste eloko bomi Congo ngai fe na zona na monisa ko pasi yango wana po bato boketa zolo bakapaza libanda mais bato pe bazo diriger bazala ki place de moto na ker na moto na ninga monela makama mukilo kanga biloko mukilo lobelanga re mama po na bi réalité vie na sali vie na CV na bi vie na tali baliwa ba papa wimba na tali ya be minia na moni ya ba defa na mama na zo mona ya ba juski ya ba papa oh mama tout est kala. Est-ce que ezala ba musicien na ba politicien na ba pasteur bayebi que tout est vanité de vanité bayebi yango te mama tozala ka gros de te pozo respirer po omoni ba congolais ngai bokatulongwa ona mutu busoaze esclave au côté tala bantaba oyo ya Mariano o baendi to boya kyango teme to mama bataba Mariano ndela kisini papa mama bato bakomi bataba yoka kozala ntaba ya motu te zala mouton so chef te ka senazo bano ntaba suko to na de salangi lobelanga sona si 4 langues moko a Congo po bino ngo saka publicité à France ya français ya français moni Marie Le Pen a sa publicité lingala na Chiluba na Kikongo à la peuple mama kozala memete yo nje mona sana bi mokoloni no kozala le prix mokoloni no kozala wayamboye okoma nayo komemela baninga saki mokoloni no kozala michie mokoloni no kozala de Christ okoma nayo biloba tala omoni na Château Rouge no ba Afrika ba teka masango balbagani okay so maisho na elelakani na moto tao ndenge ba congolais bale. En tout cas, papa, qu'est-ce que tu peux dire? Parce que ça, c'est Boketchou, na casquette, il y a président de la République. Et puis, nous avons bien habillé, était qu'un homme d'État. C'est comme ça. À service au maï, aux Alaka, à Bouela, au Koma. Maman, ce qui n'a zumbo, quand on a zoué, maman Michaud, première loi nangai. Pour le peuple à zone normal. Église Namasan. Au Kangabilo, qu'on a tout. Qu'on libérer, il y en a zoboya, qu'on va ma vérité, monsieur pour bakwa kuiba. Il fait peuple à ça là. L'État m'a créé à misala. L'État il fait créer misala. L'État il fait pas sabato misala. Congo est allé vierge. Congo est tongamité. Ba Congolais, biso ba Congolais fait tout ça la Congo. État qui ba Congolais ba salina no Congo te. Ba Congolais ba juno décès à Congo na maboko te. Nazo benga bino ba Congolais mes frères
boya na ka ya vérité bo profiter na ba micro auto leke pa ba mige to leke pa ba mama Michou tozana ba boko to TV chaque depuis na banda émission 21h30 ti na zolo ba makamo na zolo ba o bo profiter tak toza viva to sauver Congo na ba age to tikali to mona na mona ta aéroport andile komoka aéroport ya Angola na Luanda to mona toka aéroport ya Éthiopie to mona Congo a été changé tout tika ba grade ya bato moi je suis président moi je suis de l'Équateur moi je suis de bas Congo ils en a sens te tous en a besoin ya ba congolais ba vendre sur table tout développer Congo tout sécuriser Congo tout faire sa chance na jeunesse depuis 1997 jusqu'à aujourd'hui jeunesse ezate do sur le génération o ya biso to kufi biso tout boy bango ke be transition bana ba libanais bana ba rwandais ba ougandais bazozwa biso mboka omoni travani boy bana bina ba arabe ba okota ba vrai chic ba préparer ba fe bozonga na Congo bozwa Congo wana ka ndenge omoni makambo ba Rwanda ba manipuler ba ndeko na bino ba politicien Museveni na Kagame yo Congo na po Kagame abima na Congo te Kagame aza na Congo Museveni aza na Congo il fait ba grand leader luka biso to dégager bango toza capable soki toza ini 100 millions d'habitants Kagame ko sakana na Congo te Museveni ko sakana na Congo te intérêt na biso et pas Kagame zani intérêt na biso na et pas Museveni zani intérêt na biso na bato ba diriger Congo et pas ba Félix Tshisekedi intérêt zate ya no bino ba congolais bozwa conscience soki Maman Michou ti France a sali 300 km. Donc, ce qu'a zonga bête à 300 yena Christian, ça fait 600 km. Au milieu de la vanne, on a cabine au Pemao. Bozota, gauche, ok. Ok, bozon, ok, bozon. Il y a blaguité. Et ça, banzela. Mais tant que yo tambo oye boy, il fait tout sur le nom, ma solo à niveau à l'école. Oh ba Congo mo nena l'équipe halungwe la biso okotika la kaka esclave ndengo zawana ubandu muzabino moni farira ye o memeli esaki movana na poto ebite kwa na poto omona pinda ke kofira yaki wana o memeli pinda mai omona ngata boye na seni bo ba paranga na kozo la bino mai mais so bida kofira otino kroso menanga mai na battoir movana na poto za conscient Wirera koya, il fait tout le monde complexe. Et là que bomi Congo complexe. Maman, soki na mosala ozo sala, osai kombo na yo. Lobi oko sala on dehors ya télévision ozo sala, oko créer loko mibale, boutique na yo, oko créer élevage na yo. Na makasi ya média, oko développer société na yo. Net ba fille à Nigeria ba saka théâtre ba Jackie Apiawan t'as la dimension ba petit Daniela t'as la dimension pour ba joie qui serré tozo senga serré ndé ba faire ozo sala boizaz ya blagité eza musala vie ya bana na yo soki lelo mboki za bien okito créer moi eloko na yo ezoko kune pas maman Michou. Tout le monde a la télévision. Mototo a ressemble à t-shirt, mototo a ressemble à foufou, mototo a ressemble à soso, mototo a ressemble à libata pour créer. Les lekomi, bachinois ba na TikTok. Baninga ba TikTok ya baninga, eza pona koteka biloko. Koteka makambo solo mais tala TikTok ya ba Congolais. Buzoba na buzoba. Kufingana. Koinana uvanika bozo kosela Michou makambo ozo ina Michou ayosala aponi musala na ye yo pe luko ya yo bo se compléter Michou a été un plus yo peut un plus bo développer pour vie eza très courte maman tozo tambola na ko vivre na liwa yo si liwa ezali motema kaso ekale ok nzote etikale tozo senga tolongola mitema mabe tolongwa produire betela moto yo maboko na moto a créé société engagée à 20 personnes félicitations hein?
mais kobeta moto te ke obetela Moïse Mbiye maboko apesi yoni banini nani yango mosala nzambe amutakala oh mama mais eza ordonnance na ngano osola na président de la république toi non na cité ya oya mama journaliste na moni makambo ezoleka na Congo basala nzambe bate musala nzambe nde Bokechu parce que nalobaka vérité en face musala nzambe ezate ke ozwi mwasi no memi na Turquie osali evour de Bodoscoud non osali se Candeskill non tomona musala nzambe ozwi caméra ya yo moko otikali mutakala mwasi so avandaka na Inde ozota non musala nzambe komemela bato ba vaseline te musala nzambe eza yo moto ozote ya vérité depuis tobandi no ozoloba message ozoposer ba question moko na niveau ya likolo soki ozoyeba te ke na commission te po mama na ngai na korespecte yo mais na sepeli namoni dimension na mba liboso nasala na émission namoni ke ozo maîtriser makambo oyo ozoloba. Félicitations Michou. Merci. Merci. Mosala nzambe eza te ke ovandi boye ozosa bato consultation oza doté traité tika moto akende hôpital. Mosala nzambe ete komoni mwasa moto aye na église ozofine mabele te toboyi biloko wana na bafaux passé lokabe bakongole bazoyoka te bakontinue kaka mais balobaki biso toa bata mokili bango nde basala nzambe mais lelo banani batikalaka mitakala banani balakisi babolumbu na bango na bareseaux sociaux lokola bapase surtout biso na bango banani babata mokili mpo nga na kozwa kamera na ngai bote na mifilme ata mwasi yango oza Beyoncé ata Rihanna kuta sabala ato vani Kim Kardashian yango na vani ka nazo danser ozolia munoko ozosima mpe obengi pasteur mama Michou 2028 papa olobi mais nalobe nazolinga nde na clôturer côté ya parti politique ouais nga na sukisaka sukisa papa obi portable yani Samsung banani basala yango bacoréen d'ici bacoréen bamutu basaka Nissan bajaponais basala Toyota bachinois basala TikTok mais soki yo ozwi portable na yo mondele atiango mpona moyen de communication bamatisi basatellite likolo mais bino bapaster bozosomba ba iPhone mpo botikalaka mitakala c'est comme ça. Oh maman, quelle humiliation maman. Ok 2028 eza élection ezate en tout cas pour le moment moyen naloba non oui ou bien non ezate tozotala il fait tozonga na table si tozongi na table nde table kopesa kimia na Congo bato tu bana mboko ata mi congolais eza ba Ugandais te eza ba Rwandais te ba pays agressé biso bazonga biso moko ba congolais to vanda sur table to mon avenir à Congo. En tout cas merci beaucoup chers internautes to yambaki na yambaki ya biso ve Bokechu wa yambo papa Bokechu wa yambo futur. Merci Michou. Futur. Voilà. Toboy, Tosuki Kawana, Oya Toyambaki na casquette étant que politicien à l'Obelabiso, Oyazo pensé pour na Congo. En tout cas, merci beaucoup, papa. Merci, maman Michou. Merci. En tout cas, dans ce pays, abano qui m'a mené mon sagesse, elle continue qu'on l'attaque à boya, c'est bien, dans ce pays. Kokota na bajo anate. Papa, namoni lobby concert betaki. Il y a Papa Kofi. Lobby concert ezalaki. En tout cas, Nayambio Suko étant que artiste. Donc qu'est-ce qu'on a point étant que artiste? Ndengoza artiste. To yamba ki lobby Papa Kofi. Concert ezalaki. En tout cas, ata beko. Nayebi kozala ite. Yo mangamono zala te. Et puis musique boboya ki yango. Ezongi nango. Eye. Ya beti abeta kala. Mais au beta en na Belgique, na France. Qu'est-ce que tu peux nous dire par rapport à ça?
Mama, nyonso tosi toloba yango. Biso totini mutu moko Congolais moko abeba te. Tolobaki tostopaki yango teke po toza jaloux ya bakofira na bato non. Tostopaki yango po ba non. Tolobaki yango bato bayeba makamba Congo. Bato bakena mbrema. C'est makamba Congo etali ba Congolais te. Yango tango tolekaka na komanda eso bato na biso makamba Kofi Roberto Bipo sa bokene kasi bobina ti. On comprend. Biso depuis to bandaki no émission okinga na lobi bien moko ya ngai te ya yote. Nazo ba venir à Congo. Congo ezali en danger. Na abeta ou pas beta na koyi kwa koloba wa te ke na loba ngo ke Kofi aza légende. En tout cas na côté vie état artiste et musicien. Kofi atikali le symbole ya Congo. Parce que ba vie ebele nga na ebaki génération et tout ba Kofi. On dirait o ba tikali pinda moi mkenyo kalongo yepa kota ne ba biskadite na monaka ba vie jana na ba bozi na ba vie voloko bazali. Mais Kofi aza motoyo ngai moko père mona kela ba invité nga pe na fête na ke na mona ke likamba nga kumisaka moto te mais na lobaka réalité na lobaka vérité en phase na lobaka ke so ke na ba fête ya ba Congolais si 10 chansons okuta 8 ya Kofi ebeti donc Kofi asala ebele na musique ya Congo. Kofi azo sala depuis pe na eba Kofi ra na mona pa kitate. Bon, abete nga pe na zone be côté me bato musu ba otaki kuna na pesi ba VH ma voto ba mama Nick zolo bato musu ba zonga ki po biso to pendant ki na ba minuit na ki fatigué talaka ko préparer fête ya mwana ezo nga bata na lalaki. Mais to mona ngo kana ba TikTok to mona mais mutu mo nde bisinga ke il est bien. Donc pour moi eloko na kosenga na ba musicien to baka ko respecter ba droit de nes ba droit ya ba mikolo to kanisa te po mutu to na place ya banda po baye ba Kofi Olomide baye ba ke papa wemba azo pesa papa wemba banzembo lelo Kofi asala pe bandule asala ba waye a évoluer batebele lelo ba Congolais po baye babango baye baki bango etaki musicien ya Kofi ene tingape so tuni chéri nona ya poto bokecho ya muta memaye otuli logique bokecho ya noko sombo bokecho to bosana ka place to utate eloko ezoboma na ba Congolais tolingi ko manquer bato pokomi na mbongo ozimbongo omona tata no mutu pamba mama no mutu pamba ngai na arboy na bino na art te Kofi aza numéro 1 na bino na art. Soko zongi na musique ya Congo ndenge ezali boketo mbali 4e génération moto amemaki ba musicien na poto tango na sali sunda maswede na ki poto na ba 89 na ki poto na 92 ba 93 na tambola ki Europe mobimba na sala ki ona ko sala ya ona bino mais pour le moment motabenga frère nanga Marusi bainde kombelenge abisinga ke musique qui bien bato ba ke belé c'est nécessaire. Siko okokolo banindeti to moni Kofi ndingaza le vieux quadra yena mona na ezala un peu total peu par rapport à sortie médiatique où yotai koleka dernièrement awa yambaki bande kona biso ba journaliste bato esali moi makelele biso to mona ko lokwa déstabilisation ya concert nande babi ke a humilier ki ba nani nande nga doata ki soi-disant frère ya Fali et on se dit siko bango guerre na bango qu'est-ce que tu en penses par rapport à ya mwana Fali na ye tata Kofi? Qu'est-ce que tu peux dire comme conseil? Makambo ya ba farire talinga te mama Fali te mama ngai natambolaka mama moni ngai naza guerrier naninga bato baza ba impolite nani impoli te nazoloba nayo ngana utangile ngaka ke Kofira
na bino na musique ya Congo mutaleki Kofi Azate po ebela ba musicien ebele ba obeta pe bokechu ba obeta na biloka bokechu tilo tisiko toyoka ka oh mama te bazobeta pe musique na ngai babanda kofinga ngo d'accord mais okay lelo mutasala folklore mongo se bokechu muta tombola folklore ya Congo se bokechu nazolo betaki naza viva naza bogar naza élégant naza na personnalité puis naza na aura mais lelo ebele ya ba musicien ba oganga ka bango ba danser mais bazongeli lope ba boketu pourtant tant on a obimisa ba album nanga bango tout ba kolimwa o comprendre tozolo bande makambo ya soki ngana biki ngana komanda eso ba période moko bo to kamataka Kofi pa amemaki makamamboka na ba désordre to terpelaki na makambo ake na Rwanda base ba biloko moko ndengwa mais si plan ngana zolo banote ke ba polémique ya songolo fakala na non ngana bano Kofi Olomide soki na banze mona nyonso asala te il faut to respect obi oka banzembo ba César on ozali mwana muke okaba anilo bela Kofi asala ebele basali nano te koluka te ke osaika lelo olingo lakisa oleka motoyo mukolo avandi omoni ngana liati na mukolo na saini avandi yopo vandi na mwana moko muke atelemi biso mbali na nazomona musika toke na musique aloyingi te impolitesse te ngano bino na carrière ya Kofi ngamo nalandi ba remix na ye nalandi ba clip non tosakanaka te fe aza kulutu na biso génération bakufi azo vivre na Angola nzambe AJP epusani toluka pe tope via aza na makambo na ye mwa batakinage na ye pe elingi bateke so via alobi il faut que nous répondre non tozotala biso to ba mikolo tozotala ndenge nini toyebi histoire ya Congo koya te ko manquer kaka ozo manquer boketu ya mbopa alobi azo défendre vérité moko to mona bango pende ba mankaka ke ba lobi oyebi te ke ba na vision ke ba na CV batebele bazo lona makamibele na moto a volcan sabaye ba yebi lobi te ko rendre ba compte te luka musique ebele pe bato mona batewa akepe pe pia mais azo baki asali o comprendre nzamba za nzambe ba orgueil tout ba kokita tola mokila nzambe mama ba Michael Jackson ba kufa ba Lwambo ba kufa be mene ya ba John Poi ba Nico Kasanda ba Vetabule te il fait to banga nzambe oyi batu boni ba kufa Baptiste to tikali lelo na boni namoni répondre nga sagement natiki kote wana oyo akozala mato ya koyoka oyo azala mayele ya ngai polémique te na lobino ke ngai pe na sa émission polémique te mais nga na lobino pe na ki mama Michou na lobino na vérité oyi na ngai te moi je m'en fous na dépendant na motu te naza artiste musicien na kosala pib ya Kofi te mais na bi histoire ya musique ya Congo Kofi Olomide atikala jamais kokita aza légende. Aza légende, il faut te reconnaître légende. Oko comparer Jackson na mobali ya Michael Jackson na mobali ya Beyoncé te. Comparer Michael Lionel Richie na mobali ya Rihanna te. Il n'y a pas match. Pas faire attention. Chiko papa tout à la boye. Na ndenge ya président biso Félix Fachi Béton Aza na Congo. Okay. Ndenge za wana boye papa obungisi ta na question nanga aza na Congo asalaki rassemblement abimisaki mbongo belé akangisi ba oyo biso lelo tokoloba na génération na biso ya wenge muzika babeti asangisaki bango babetaki siko oyo ezoleka na siko tozomona Tata Adolphe Aroleka afingita mususu alobita mususu mabe ya Werason de la forêt balobi susu moi Blaise Boule moni moi baguerre
papa chéri pe eza bakola ensemble bazalaka ensemble bango tu basali mpenza ke lelo makambo mosusu ntango mosusu ba 12 bango nde sikoyo okoloba nini mpona bato bolia ensemble bokokoma bongo ndeni mpona musique bazosakana nde na bakongole basila kala basila mama omoni loba babetaki wana bazwaki 200 000 Félix Tshilolo nde azalaki producteur na bango ebeta mama bato bele baganga na nga mpe navandaka kaka komande so yebisanga noko natiri takuna mpia takuna bakati rideau takuna babendi bato boye mama oyo tozomona wana basakana na nzambe te. La voix du peuple c'est la voix de Dieu. Tala bapetoka ba Davido ya Nigeria yokosi bakana mwa bapolémique na bango te me tala ba vieux ba Gims bazomene na leki ne dajo kene na Maroc chancelier avotaki na Maroc abi papa il faut mona na makambo azosanga bi oui aza na mayele na makambo azosala makambo ba polémique na bango na ekozonga lisute makambo akala tango te mena bano mama ekokoti su bato te biso tozali makambo akala ba polémique wana o Wirera Jibira o Adolfino te là-bas yana sensité sila baluka misala ma basa bilanga batika biso biloko wana lobi totali ba commentaire pour aussi ça balobi yo lobi ke Kofi aza na likolo aza légende mais balobi lobi toyokaki Kofi te bayokaki Cindy orchestre komi ya Mamasi mais moi balobi batika Mamasi na mwasi bango bato balingi Kofi o biso toyebi abomi orchestre mais yo lobi aza légende te wana bata polémique mama Kofi azali donc eneti commandé sona mama Yunish mwasi na mobali te bongo soki lelo Kofi atomboli Cindy mabeni ne ali oh mama bakongole baluka misala bakira misala batika baventure wana edisa balobela Congo balobela no bavina bango vina Kofi abongisi lelo Kofi lelo akotika bana na elobi bien akotika mama Cindy bien est-ce que yo motozo tele mozo kokota okota couple bato bani ndengeni Jésus ana so Jésus so nini atambola na Beyoncé Rihanna atambola na moso okuna na lar soki lelo mama na biso soki comment mama Cindy oh mais on a mobile night bongo yebaka te ke yenda za premier bureau oh mais moi si via Antoine commandé so moi ça via Antoine ye wanana mettons ba pesa na bizi yo monaka te bon premier bureau baloba ngo so na deuxième bureau baloba mwasi na yo suki wana papa yo comme ce premier bureau de ba so ba bureau non na lobi boy parce que peut-être moi je comprends pas langage na lobi oui na par rapport na lobi que bon ngapi na ba polémique ba congolais na kota kate na lobi no yo po lobi polémique te mais na lobi no nde histoire c'est normal to yebi ngana ebi mama Cindy et pas mobali na ye via Antoine soki mobali atomboli mwasi na ye amatisa ye ti na naza mabe eza wapi oh mama bato kokota na bakouple bato via alinga sisa vi na ye na mwasi na ye azwi aza kitoko bavana via Antoine bovana na bino na mama Cindy tosisi kasi natuni bon ndio ndenge ni mpona eza single to album nasebi na album 30 chansons ok nasali banzembo ya danser ça fait longtemps depuis nasali nasisi etikali babeta bambonda et puis na bandokende bamix osa bamix dodisila bakobeta bambonda et puis na bandi bamix et toute façon na obenga bino mpona conférence de presse naluka nasala ngo mbangu le mosusu tokotia na biso kaka totie bakiti na pale tosala mama Didala Mimwa Damas tobengi ba mama Déboulonné TV ba Maserati équipe na ngai toye tovandi awa ou bien toloki place mo to ça aller to présenter album na biso en tout cas na beti pinda Bokechu mais ya mikolo soki 207 mama ngana kolo biloko wana Christian okaki yango
tunaka petit nanga Chris. Ça c'était bien ça quand tu retrouver aussi. Kasi yangona ba kozonga kaka kotoana. Moto boyina kame bozwa kango kaka. Boketu wayambo wabinisa. Nana bina sundamba te. Nana bina lenga te. Nana bina etuta na yango te. Papa. Teo olande yo baloli ngana zolo bana etuta na yango. Nana bina position de tirte. Nana bina malo ki makambo bitula bako nana bina ngote. Nana bina bakei poto bakwe na désert ba mama Afrique bozo moto nana bina ngote. Lelo to na kata bonoma. Tozongisi bato na bonoma. Et de toute façon, il y a une polémique te po ngai kolo histoire na zongeli histoire na ngai siliti. Ngai kolo eloko na bomaki te na kufite na za viva. Lo mokola na mona pepe na noko na ngai mingi abini bina bonoma na ngai so landa kyango. Elenga nenga petit Chris aki kotoko na bi bokula katika na bina ka kota ba fleur ngabe yango na nde Boketu Wayambo. Boketu Wayambo za légende na musique traduit moderne. Boketu Wayambo li premier musicien à 4e génération. Nga kitate na par rapport ya Boketu premier na Boketu Wayambo. Lelo na populaire ya kosakana te. Par rapport c'est-à-dire parce que Boketu premier ta Boketu premier. Premier Zakina. Zakini. Kasi ngai Boketu premier. Na longoli premier na boy français. Nati Wayambo. C'est na lingana teka Boketu wa 2 ans. 2 ans. Boketu premier. Premier elingelo ba 1 numéro 1. Vous comprenez? N'habité na zongisango retour à l'authenticité. Boketu Wayambo. Lelo na ba na koma Nzambe po na tambola na vrai Dieu kolo soleil. Lelo naza très populaire na niveau moko koyeba ngoto Nzambe asalinga élévation. Ya na bi premier test. Yo pona mukanda na omemo na Brazzaville na mois de mars na Angola. Ok notala po oyebisa bango obite makambo na moni na tikala komona ngote. Na kangi ngo ya émission. Oh yaya. Na Congo nga na za légende. Makambo Sangai dans cette émission. Okende nous doit biso tout moi quelque chose. Mo peut te voyager et ça biso bien peut Chris a rozala wana na confier na makambo ebele. O Boketu asai na Congo depuis 1997 y'occupation artiste moko asali yango te pe ba kosala yango te. Boketu Wayambo zabina Boketu premier ya solo number 1 blague te. Nga za flatter te mama Michou. Nga flataka te na bangaka mutu te na dépendaka na mutu te. Souffle ya vie o nga na zolo ba siko na yo dimanche motazo pesa ngo le Dieu unique le créateur d'univers. Naza numéro 1 très populaire. Vous savez na corrompre nga mutu te sa polémique. Pe mokolo pe album ngo bimba ba braza ta otozonga to beta pe ba sala ngo na komba pe ko changer na salle ne. Lokwa ba Congolais balingi na kata salle to kozongisa komba na kata salle. Bobini na lobeli bino Congo to kene na Congo. Bobini na yeteke na bini sabino comme non Congo d'abord. Pour ton a besoin Congo tikala lobi na maboko ya bana na biso to boti. Biso to si na biso ndengo lo barayo moko lobi la reconnaissance eza que soko lo boka gauche pesi ya droite e baté. Mais siko ngeka elo kana lo baraka na baki fona tuna yango na lo bango pour to si na biso. Siko yo revendika whisky wana et pas président na biso pourquoi on peut ça quitter si on peut ça ko revendika ngo siko te po na ngana la kisaki moto soka komi awa ana place ya outil tobo sanaka source te au commencement était la parole tobo sanaka bandelité oyo komi parole oh ngaza descendant Nzambe on a lobano ba parole en Nzambe ya vérité soki ngana ke fait au kabato ba lobi ba otala mona na bango abalaki Davina toliaki to melaki mutu so ba oui tala vidéo na ngango na yaki na melaki ya yaki na ba fête na nga amelai ba whisky na nga na lakisa bino kake po ba msuba moni Nzambe azate Nzambe azamoko. Merci beaucoup. Est-ce que tu as des dédicaces à faire ou on a fini? En tout cas, dédicace à l'Ivoire, pas non, maman Michou, na petit nanga Chris, na mi Genyema,
et puis napesi bai nyonso balingaka ngai balandaka ngaka na Bokoto TV. D'accord. En tout cas, merci beaucoup. Je remercie la régie. On remercie la régie et on dit bien des bonnes choses à vous. Christian Touré, mon président Mingeniema, toujours Papa Ngeli, Babike, non kumisa mingi, mais donc Aza vraiment oyo, ce beau monde na vandi boy calme, c'est grâce à lui, parce que c'est pas n'importe qui peut donner son plateau. On reconnaître. Bien sûr. Merci. Et tu as la reconnaissance. Bon, on changer. Na changer parce que on na komi boy na sala ngote donc na on loba boy malgré na on loba na sende tiete yem ta formenga kande ba finga kae wana yende mta formenga kande ba loba il est très formé oyo aza en tout cas merci yeka mutazo mata yepeka mutaza pe na studio. OK bakokutana donc c'est ça. Nzambe aza Nzambe. Bakolia goudron bakaza potopota ngai. Babi ma pipo donc toujours. Hein? Donc c'est niveau yalikolo. Donc merci beaucoup. ON Multiservice, organisation Ngozulu, avec l'artiste peintre Gozen Matuidi. Pour vos services de décoration intérieure et bricolage, tous travaux de peinture, papier peint, enduit, parquet, carrelage, électricité, plomberie, montage de meubles de cuisine et plateaux télévisés, contactez Gozen Matuidi. Service designer, tableau de peinture, portrait, création de logotypes personnalisés, service sérigraphie et autres. Un seul contact. Les 07 58 58 10 72. Le travail professionnel dans le strict respect des règles de l'art. Avec l'artiste peintre Gozen Matuidi, le pro. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Maison Awatusa, chez Maman Nicole Malonga. Yaka, esa na poto ne yebite. Yaka, tokisina metro. Château, awa. Ah, vous avez un kimbondo. Oh là là là. À Paris. J'ai la noyé bas. Ça, on a d'abord à chaque fois nous la métro. Ils sont mettant, ils sont numéro de banni. Tanga. Awa toza. Awa nini? Awa toza. Awa. Yaka soni na place de Koti. Azama Namboka, Maman Nicole Malonga. Vous êtes devant Nicole Malonga Awa toza, c'est-à-dire Awa toza le magasin Awa toza au boyo partout dans le monde. Nicole Malonga Awa toza, Maman Awa toza devant vous. Toza na Château Rouge sur la rue Christine numéro 3. Awa naza na produit spécial, ma produit oyo elongolaka attache. Tozo lobela makambo matampo ba maman ba bébé belé, ba maman bazo tambolaka na ba poudre na ba fond de teint. Nicole Malonga Awa toza, Awa na Château Minaye pour na kolongola matampo ba maman, ba nduta ba maman oyo baza na besoin osala taille pour na kokita mamuno. Ba maman oyo baza na besoin ya kosala ma forme kalinga azala na tolo munene, alingi azala na sima munene, ma hanche munene, mipende munene. Maman Nicole Malonga Awa toza ndeka boyebi. Depuis 2007, nous avons un produit qui a grossir, ma fesse, mollet, hanche. Voilà, où est-ce que ça a?
Non, yozomona te oyo eloko moto eloko evanisaka mabala eza mpona mibali ça grandit dimension elingi soko mona ekoki kosuki wana sino ekopasuka nakotela nakobongisa ezotraite telema vraiment nga mona aza victime na meki yango oyo bazobenga na lesi yeyo azobongisa loposo baproduit toteka yango légalement na magasin ezosalama na laboratoire ya mondele awa na poto tozoteka yango légalement. Je pense que omoni ndenge eza na barayon eza eloko moko ezosalama naturellement, ezali baproduit authentique esalama naturellement sans aucun produit néfaste. Voilà. akosa bino te ye moto abanda makambo kala awa toza boya nango Nicole Malonga. Je dis merci à Morimoke, motema ya grâce. Tuzola Dio. Chouchou Debord. Motema ya Tina na Nantes. En tout cas, mes salutations à toi yo yebit. Souvenir toujours big up à toi. Je dis merci à Christian Touré, mon réalisateur, Jessica Longi, Yoebika, yo a famille, obligé, en tout cas, bien de bonnes choses à vous et je vous dis à bientôt. Je vous aime beaucoup.